bien sûr nazalaka na baboti nazalaka na baboti mais sikoyo nazala nasi na baboti te mpona koma enfant indépendante wangani baparana te na wangani te tosola nde su te bona yango mama nini to tata nini ako olunginga abote mwana ye mobala koma na eta o déjà kojouer pd boye nga moto inspiranga eza Mike la Duchesse. J'ai été inspiré par Mike la Duchesse, mais dans le bon là, ce qu'on a, il y a pas de monde, bazo sango bien té. Ah donc Mike a ça sango bien té. On a sango bien té. Déjà Azaki PD le quoi PD Nyon déjà ça va, je la félicite, mais Azaki un peu trop mou. Asa na barkimate, asa moi malinga bete PD za bete PD za le quoi yibimbo me wangana. Ça nini na mboka na biso. Balobi côté kuna ndebe côté kuna ndezo futa babi côté kuna nde ba sentiment ezali to e baté baza na raison to bazo ko sabiso mais mingi pe balobi pour abima pour ça la jango bien il faut alla ta rôle wana makamango ezami balé. Aujourd'hui je suis avec la Donna to bazaka artiste musicien to pe vina yango wana yango na benga ke pe lelo donc a expliquer biso nanu vina e. La Donna bonjour. Bonjour, ça va? Oh, sur la Joe, mais je sais, c'est pour cela là, bon, on va répondre un bout là-haut. Ouais. Nana se présenter à mon coin. Présentation les allocs à l'opang. Boutnier soit en a curiosité, n'a venu bastonner un tabali. En fait, moi je réponds de la donne ma fille à sa charisme, moi ça bilobé là. Donc c'est un peu ça. Je moi ça bilobé là. Ouais. Na bino bobanga mao tala makambo yo Sodome na Gomorrhe zikela yango obino bo continuer ça kasi ngas ko na ça yango ce que ça la bokesi entre la donne na ba pede msusu omona donc là za vigilance ana ko poli kenzamba yo kikana binga ngabo ma Sodome na Gomorrhe nga kimaka yango moi na kufete na zikate amona papa mama obi amona papa na mama to bien sûr nazata na baboti nazala na baboti mais sikoyo nazala nasi na baboti te mpona koma enfant indépendante wangani baparana te na wangani te tosola nde su te bona yango mama nini to tata nini ako olunginga abote mwana ye mobala koma na eta o para moko te ozoyoka yaya mama abotanga kanisa na ozala mobali nazala ata minute nazala ata député ata akabwe nakoma pd parce que mama osepela te yango ngai mama biso susu tomoneli na nzela toleka na chua tobetena lisolo mibale comme artiste comme vie ya ye mutu vie na ye personnel pena vie na ye ndenge azalaka maintenant banana lokola artiste kojouer rôle ya pd oyo nani pena moto inspiraki yo déjà kojouer pd boye nga moto inspiranga eza Mike la Duchesse. Ouais, Mike la Duchesse, ouais. On est venu mima que ninga jabona komelo no totalaki na vie na ye na bomoto na ye na parcours ninga arango zo futa elongo na kenanga bongo po futa ngape to niang mima que en fait na ki bongo ce que pona na bisa ki yo j'ai été inspiré par Mike la Duchesse mais na le ben là ce qu'on a ya pona moni bazo sango bien té ah donc Mike na sango bien té na ko sango bien té na bien c'est là moto za modèle na yo moto bana yo lula lelo yo komi oyobi na sango bien té et bon Jackie Chabeta ko ko quand c'est zaranika il faut te force mais ko ko pem t'entraînage Jackie zo ko ya nango ça passe ma faiblesse ya la Duchesse za nini ningo ba non mona yo en fait na jeune yo ko corriger nini yo ko corriger ma Duchesse na jeune déjà Azaki PD le quoi PD Nyon déjà ça va je la félicite mais Azaki un peu trop mou asa na barkimate asa moi malinga bete PD za le quoi yibimbo me wangana PD za le quoi lomo bengi ziko ndiye babenga mbila PD za bongo donc c'est ça le monde je zanga kande malobe belé malobe bande ko koma nditi Azaki trop timide abane ko koma te Azaki trop timide te bande ko koma te mais à jouer sinon tu as joué à bien nande akoma ndete akoma ndete ndepe nanga linga pede pokoma po pede za kandete mena ko zo tambali boye oko ka sena peso biso su ko bena komo talo basi na za désordre tina mbeto na koma teli kolonga mona baluki na bete na mire po yozoka pede se comporta bon parce que le rôle zo bana koma tu yozo koma œuvre ni yozo sali batata habité en tout cas oyo obungisi mbala momba ya Duchesse nabimisa nada
Donc la duchesse a bimisa mututé, mais yo bimisa nada. Na bimisi nada, PD nada. Azosala makambo nazomona honneur na nga mama. Bandeko business vous aurez une révélation hein? Donc mutabimisa PD nada yeyo la dona. En fait donc PD nada zalaka artiste la groupe na yo. Te na groupe na ngati zalaka pas na groupe Sinark. La duchesse à Longwe. Ngari na zwa relève. Ce qu'on a mona qui est tellement natali ka façon na mona qui était en ça bien fond na zwa no mo ba cour nde zalaka ka comme ya chaque Obi azara mel azara na boxeur obo sénateur. Azaka boxeur. Est-ce que la raison pour laquelle la moto boxeur a tomba bongo na ba paquet ba nyozo zo comme ça PD. La mona déjà ba ni na wezara ba symptômes de zalaka na ye. Otama na ngote papa. La mona déjà ba symptômes zaka. So na yebisu yo na ni zidana bandu beta ba zaka pedo ndimanga te. Donc ezakelo mondo ke ba muninga ndoki. Ana moye ja sa ba symptômes na bino na zo pa ndo ya chaque jeudi pa biso na kaina ndo pese ku. Si elle m'a formé na monde qu'est-ce qu'a coquille pour pédé faut ba pour défendre ba cause là. Alors déjà coquille de ce qu'on a bimi c'est que na TV bando jouer. Déjà ça va malgré Aza reconnaissant tu t'es mais déjà je suis sa maman. Sa maman nae. La duchesse a bané ko commenter naza na succès ou Aza na ngolo ba to ba yebi ko le kayo. Pédé nada yo muto bimisi mais yo za maman na yaza mono naza na succès ko le kayo pour kombo seki. Mais ni yo sala yo o le ki bango ozo bimisa bango mais yo zo bimakati. Naza héros dans l'ombre. Héros dans l'ombre. Au moins nzambe pe asa capable ya papa mundimke na lobby mais ya katatinda pasteur. Mais nzambe ani na nguya va na ya luka ba biso balado na o. Pour herba osam se ba pede mtalibo so le kezanga. De mutamba otula ngamna me maba chapeau na bango. Oso yoka ya nde Yesu akufela ba chrétien na kulus nga ba bakanga na chambre hôtel pour na ba pede. Donc on kufele lengi. Pour na sentiment za ndeba tchana na morgue. Donc c'est un peu ça. Sentiment ya seul to ya sentiment na njoto normal. Sentiment est d'être naza moi si bien avant na mbaï nanga déjà c'est ça. Ouais. C'est qu'on la scène, tout qui non la scène. Le rôle artiste au joueur rôle la PD. Na qui non la qui me moto le rôle la PD. Est-ce que je fout aller le rôle on a osé la PD, je fout aller le. Depuis ba Mike ba lia ba mbongo na ndenge na dazoli aller ba msusu ben. Est-ce que je simba, est-ce que je fout? Déjà qui PD et foutaka. Attaquant la théâtre té. Bona na scène on a théâtre. Bon la scène OK. Déjà la scène bezo fout abiso. Sauf quand des bandes nam so bazo ba ko sa yango bien te ba ko publier bango. Donc déjà il faut taper na ko jouer pièce mon boy boss mon bien moninga du coup a benginga monte qui na vivi to ça la ngomi na Turquie romona artiste comédien na ba comédien te na bika artiste comédien na ba oba jouer pédine na ba oba jouer tonalité na ba oba jouer normal boy et ça ka so ke Turquie c'est que kuta na mbali na ye Calvin Kosi songa na benenge na yo kika artiste comédien ça le déplacement wa Turquie akikuta na mbali na ye Dubaï te Dubaï si c'est possible qu'on a pu chambre les aka artiste comédien nyo so fait ça les déplacements que Dubaï to Turquie akikuta na mbali na ye c'est ça yo penso que nauna nga mbali yakande awa mama ozobanga te mamozolo boyo to papa ozobanga te mamozolo boyo eko ekrelo ba polémique ekrelo ba ngune ekrelo ba kande ya bato ko ya likolo na mutuna pozo review mamozolo muso to zango sérieux to zango comédie to zango non sérieux dit nga pelelo no luka yangwana bato bokila ata na malade delunga no luka yangwana mais non ba vérité moni ba biso balado na ba fille ba vérité msu to zana ngo c'est cela ka par exemple la bamboka monsieur Mindele mais chaque fin moi ba futa pas gouvernement ozoyoka mais en vérité comment qui songi mais sinon je dis la vérité hein on a des artistes moko artiste osobi na pena ba artiste na normal obini na artiste les surtout ba président moi reçoit les quarantaine à pour ya baza na succès na bima na emi non tant ça comme voit kai ouais tout ce qu'on a vu na yo et nous ne sepeli aux la PD et nous des mémoires penato sengoni za mémoire aux no PD au moni déjà chrétien ni on tout era sala likamota la avantage à bible déjà nzamba loba que li fait les ala lo la paix ezala so biso tout tamboli na banga nzambe ça veut dire mutoko li fait la zate to bimsa nzambe lokuta alors pon nzambe ko kosata alors pon nzambe mamuta lokuta te nga fula zala na kota no li fait le mutaliboso pon nzambe a raison donc c'est pour ça
bino lifelo ouais et c'est sika pourquoi pas plaisir nini to intérêt nyozo tere ko na lifelo te na vie oyo poni ozala intérêt nango ezali na vie oyo na poni nazala intérêt nange eza que na bota na bala na sandi moi nous nasalaka c'est ça balobela mpe mwa mingi bayi basali na nzambe mpe baolandaka mpe bino mwa trop nayebi te so bazozwa plaisir to bazotire nini na kati na bino ese ozala mine ya solo mamuda to oyokaka o oui maininga na pamba te déjà nga nabima na prophète mo boye kombo na ye ibanda na Z esuka mpe kaka na Z alokwa zèbre boye ouais ebima na prophète mo boye kombo na ibanda na Z esuka mpe kaka na Z nzambe na bomoi doma moto oyoka ezama mamba solo ezala ye solo ozobanga te basala nzambe makasi oyebi no te ozwi mosanza mobalole bakoma otangelo bavexe bibelo bino masisi bebe simbanga awa pardon yakozazem na boto apocalypse j'ai ri mais ce ne sont que des rigolos en tout cas makambo ezosala pasi mais depuis obandi makambo yango matériellement ogane déjà nini elo na gagné déjà na vie oyo eza kobebisa bagarso ya bato apart no batateatre bagarso ebele na koti na vie oyo mposa te nalingaka kokeye moko te donc nga mpe nakokenga moko te fo tozika ensemble donc surtout na quartier na biso nabebisi bagarso nyonso babima déjà nanga surtout meshak mpe babe na oboseleti na otala kombo na tati na émission donc bagarso ateya toyende toka baza bapeli zama mo masolo bamasa na yo bango yebanaka te bango baluka nini kaka plaisir ya ndenge asime mpe aza ne normal aza ne joa akontinue na ye te bamisusu omoni yango bautiliza bango boutiliza bango alokwa bazala bajo na bino epi c'est tout yango nalobaka bango balinga bango komibomba donc elingi naloba omoni naloba boye vaut mieux être so oza moto oza moto amalili oza malili ozo comprendre bato babebisa mosala na biso kivele nde bagarso wana po déjà nga deya nde naza boye yango nalobaka vaut mieux nga nakota lolake bagarso babombamaka ndeti déjà nzambe déjà nde atalanga bayebike na apd ke mosusu aza pd mais so omona soki epuis bazalaka so avayela atie nde kiti na coin avandi amoni bapd baoleka nalingaka bango te bazala bandoki ye moko pd makasi ozoyoka soki balobi tozwa baprince so baprince totiaka na basima bagarso misusu oyo banomona misusu bafenetre misusu baportail nga kutu bien mosusu mpona okokotela ngoko kengi dili ndeti ndeko na biso oyo bauti kopiblie awa likolo ya $20 azwi lokolo moko abwaki na gauche mosusu azwi azongisi na droite biloko mwasi azobota epuis talama nde febeli na mpaka nabi pardon kombo na ye napesi yo mbote il semble que moi conflit ozala entre bato oyo baza bapede te mais baza normal tomona bango bajogo mais bango nde baolia mbongo ebele babotolaka bango siko babotolaka bino siko mibali yango bokomi kosilika yango wana boyi bon tokobima to bana koreverse bango de problème ezalaka problème ya jalousie ndeti nga nazalaka jalouse te ndeti nga nazala jalouse te nayebi te déjà mobali nini otala nga bo epuis azwi nga ataki ozwa pede mosusu donc nayebi te ndina parce que bino nango bowela nini ndeti nga no nawelelelo na motu te nayebi te wazela oyamba tanti elindo tu na ye bongo mpona bacomédie mibale bawelaki pede moko mpo afutaka mbongo ebele bawela nini malheureusement nayebi yango te nayoki onkapa nao tokomi na suka émission biso tokaka toyamba o lelo ladona lokola artiste toyamba mpe lokola vie na yo wana na kotala mpena mokili ndenge ezokende nga nzambe mokili ndenge ezokende oyo ya koswana na tv baartiste comédie bazwa koswana na tv osambeke o wana aza mobali mais mobali mosusu ye alobi abotolinga mobali yango abotolinga mwasi nzoko mwasi yango aza moninga na ye mobali baconflit wana ezo batene na tv mais bino na bino conseil moko pesa na bandeko na bandeko no bapede ane bakomoya baconflit bango na batv bon conseil na opesa bino déjà toza biso na biso bapede tobomamaka te na bapede oyo bazala bapede bawanga na so tala baobima lokola mwa mobali me aza na ye pede tobomana te soki omoni ke mwasi oyo aza ya yo bala ye otie alliance bobilo boye publike mo na bino ndeti nga bende na mibimisa motu nyonso totalanga boye naza référence ya bapede ozoyoka référence ngo mandefu papa obi apparemment balobi bino bapede bolingi mpe mandefu to
déjà ezalaka so omoni pd atiki mandefu bebe ezalaka si na bien te so alinga bongola motema te esika aza akanda nde tuna bede eza na kanda makasi yango na bandeko mosusu nde babebisela biso mosala oyo donc c'est un peu ça kosi na opesa bino wapede eza pede ya kobanga na mutu te eza vi na yo bayebisanga ke pd alingaka motu pamba te fa moni na mwa basine amoni aza po azala proie fona monaki bilembe moko nakokoala nde ndenge olobai tout à l'heure ake omonaki yango kati na mastor basine yango ezala vraimen nini aza mobali mozotala bi oyo proie na biso nakoko aborder facilement déjà ezalaka déjà napesa exemple oza ndumba oleka na boulevard so omoni ndumba mosusu fo babetelo so te babiso kaka ye paza ndumba mpo comprendre mais ye moko okomona ke non oyo ndeleka na tali baza ndumba donc ezala lokwa vision nde tinga be namonaka papa ndumba oyo azalaka na boulevard na butu alataka ndenge mosusu mais pendant la journée baza na pantalon na ye ana basket azoyebisa yo oyeba mpo ndoki ayeba moninga ye ndoki déjà se bokutani moko osenti ke te oyo nazani ya moninga na nga motaka na biso ezasala mpe erreur moko eluka ye ya mobonzoka nde jo mpena nyati ovre mbata esala erreur na basime la donne n'échoue jamais. La donne n'échoue jamais. On a chima mandat. Non jamais na chuma chou. Betanga. Oza mobali na ngato betanga na ndeni. Na n'échoue ka tenga dia se na lobinde ti mikolo na ndo bimela meshak.